Biso bato bazoyisa mayele oyo babayebi mosala sans polémique. Biso boza bato batela bativa minene na bafrance, na baamérique, partout partout na Europe, baza bamona pena te. Mona ye aza moto ya mayele, ye aza baoyo tolekaleka na bango na internet te. Ye motu esalaka ye makoso ya teva Kinshasa, tobandi na ye. Nalingaka nde nasalaka mosala epa Fally, nde Fally amataki nga mpe na bénéficie. Ezalaka bato bazalaki pembeni nde basongisongi yango na osengeli lelo fa okanga matoi mibale. Soki ayokaka ngai na biso tongo tozala na biso bien. Nalingaka nde nasalaka mosala epa Fally, nde Fally amataki nga mpe na bénéficie. Ezalaka bato bazalaki pembeni nde basongisongi yango na osengeli lelo fa okanga matoi mibale. Soki ayokaka ngai na biso tongo tozala na biso bien. Nalingaka mosala na nga makasi, nalingaka et puis nalingaka mingi nazala kaka. Nalingaka te vraiment tokutani boye, omona nga na sila, omona nga boye. Et puis surtout secret na so mingi makasi ya korespecte nzoto na nga. Toza na milieu moko ezali na monde musical, barespectaka mwasi ya motu te, barespectaka mpe mwasi te, surtout biso bana basi barespectaka biso te. Soki oza faible na bato ya Poto, bato ya Ngola, bato ya nani, basakani na nzoto no, nzoto no ebebi, nzoto no enuni. Donc namipesaka respect na nzoto na nga. Alors, tous qui se d'un moment à l'autre. Ne bougez pas. Merci. Alors, Vieux Ndjora, d'abord, bonjour. Ah, bonjour, bonjour. Kimi Ali. Kimi Ali, Kala. Moi, je suis na Soudan. Nga na bonga nango na nde. Ah, de ce bongi, il faut comme invisible. Ezalaka mwa bongo. Loko nakomi teti, nakomi fier osakana te. Kaka na confirma vie na ngai, Caps Kapanga na Loma la Rose. Asomeli nga 4 fois 4, l'homme présent. Montre pesa cher. Montre pesa cher. Caps. D'abord, Kiss Ndjora, secret no travail ezalaka nini? Po bato yeba mona kaka ba comprenaka te, secret no travail ezalaka nini? Eza kolinga mosala. Eza kolinga mosala. Na minute oyo nakoma na groupe na ngai le majeur, nalingaka mosala na ngai makasi. Vraiment nalingaka mosala na ngai makasi. Yango mikolo eleki tokutana Koffi Olomide. Etunga, ozalaka na âge nini? Naka tonzu, kaka eza kolinga eloko yango. Vraiment nalingaka mosala na ngai vraiment. Mais ce que osala nini pour garder ozalaka kaka yo Kiss Ndjora? Parce que nde kaka Ramba alobaki okolaka te, oza toujours présent, aspect oza toujours présent. Secret no ezalaka nini? Bon, en tout cas secret na ngai eza kaka nini nayebisi yo, kolinga mosala. Nalingaka mosala na ngai makasi, nalingaka et puis nalingaka mingi nazala kaka. Nalingaka te vraiment tokutani boye, omona nga na sila, omona nga boye. Et puis surtout secret na so mingi makasi ya korespecte nzoto na nga. Toza na milieu moko ezali na monde musical, barespectaka mwasi ya motu te, barespectaka mpe mwasi te, surtout biso bana basi barespectaka biso te. Soki oza faible na bato ya Poto, bato ya Ngola, bato ya nani, basakani na nzoto no, nzoto no ebebi, nzoto no enuni. Donc namipesaka respect na nzoto na nga, naza mpe mwasi ya motu. Très bien. Alors, Kiss Ndjora, lelo émission asuka na saka na ezali ntango obimaka prison na télé 7, juste après kala erumeli makasi. Lelo tomoni ozongisi relation na bien na Fally Ipupa. D'abord esala ndenge nini? Pour à travers émission wana nde olobaka obi oza dessus, ozalaka dessus na passage tout bisika oleka, oregreta fort passage na yo epa Fally. Lelo na ndeko na yo bobongisi, boyokani, sentiment na yo eza nini? Ah, en tout cas, merci beaucoup. Esalinga bien question oyo. Esalinga bien, omoni mutu nyonso na mokili, même moto aoteka nguba, même moto aza na zambu, moto aoteka telefone, moto aoteka, moto asalaka na Onatra, moto tu aliaka na mosala na ye. Vraiment yo oyebi, bino boza bajournaliste oyo botangi mingi, toyebani makasi, tobandi lelo te, tobandi lelo te. Nalingaka nde nasalaka mosala epa Fally, nde Fally amataki nga mpe na bénéficie. Ezalaka bato bazalaki pembeni nde basongisongi yango na osengeli lelo fa okanga matoi mibale. Soki ayokaka ngai na biso tongo tozala na biso bien, ye ayoki kaka litoi moko, considéré yango. Bon, vraiment nasepeli vraiment. 13 ans passé, ennemi à reconnaître même mosala na nga, vraiment esalinga très bien. Mos esalinga vraiment très bien, esalinga plaisir. Ennemi eza nango na ntina moko te. Tala maladi ya mabe na mokili, tala maladi oye na monde, ata oza na jet. Ata oza na voiture ya 2 millions, ya 3 millions, otambola te, oke boîte te, okosakana te. Heure yango te bakomilimbisana, tozala famille ekozala bien. Même lelo grand frère nanga JB Mpiana, nalobi sur émission oyo nalobi ya suka. Nga na leki asalaki ye mabe, alimbisaka. Oyo nalobi na émission na yo ya suka, bato tovandaki bien, tozalaki bien, tokozaka binemi te, eza propre te. Naza leki papa chéri, nalongoli na net oyo elekaki, so omonaki mabe na leki na limbisanga, tosolola, ekosala bien. Oyebi numéro nanga, so okomelanga te message, ekosala. Moi, ça m'a fortement touché. Je pense que nga na profité à travers message ya Kisi Njora oyo nayebisa Salvatore de la Patrie ya JB Mpiana moto pamba na malobo oyo Kisi Njora lobi. Je pense que soko limbisi ye ke bozongisi communication et vous allez au mort bien pour perdre pe eloko te. Je pense que malobo euti na motema ntango aoloba na sentir eloko moko boye na kati, eza eloko moko bien. Alors Njora, osali album ya sika lisusu? Album ya sika, Détermination. Naza na 10 titres vraiment, nabisi d'ailleurs des chansons na Gisèle Tati, vraiment bato basepeli nango. Pourquoi opesi yango titre Détermination? Vraiment, je suis déterminé. Ya nini? Donc naza mpena déterminé, naza mpena na mbalo, vraiment naza na besoin nabeta baconcert. Nasali 10 ans, nasali mouvement, nabetaka concert te, nasalaki eloko te. Donc nasali pa album mouvement na motema nanga momba, tobimisi énergie na biso nyonso, kese mobimba. Vraiment naza déterminé na makambo na ngai nyonso naosala na 2020 oyo. Mais sikoyo okamwisaka nga, osalaka ndeni mpo sélectionner babon chanteur bozwaka ti lelo? Elekela nga naoyoka bamusicien nao tout ozoyamba oyo oza na bango, naolanda yango tout de près. Osalaka d'abord ndeni mpo sélectionner ba Émission melenge nasali yango, funa ozongelanga bato nanga kala, nazongaka baémission bato bazoyisa mayele oyo babayebi mosala sans polémique. Émission boye na bato batala bativa minene na bafrance, na baamérique, partout partout, na Europe, baza bamona pena te. Mona ye aza moto ya mayele, ye aza baoyo tolekaka lekaka na bango na internet te. Ye moto esalaka ye makoso ya teva Kinshasa, tobandi na ye. Vraiment eza litoi navandi trop na Koffi Olomide tila mwa quartier latin. Ngai nazalaka fier wana okesela nga, nakoti na 94 ntango pauvre ya babekesa test, ti lelo mpe nazalaka kaka na Koffi yango, nazalaka nanga kaka na ye. Eloko nini oapporte na musique lelo oyo osovani bobi nga bozela teke nakufa, nga na apporte eloko boye? Parce que même baivoirien, basénégalais, baguinéen, Kimberlia aza guinéenne, atuna nga makambo na yo. Ah! C'est une Guinéenne, faut qu'on se le dise. Il nous suit, elle nous suit depuis à Paris, elle sait ce que je dis. D'abord on s'est apporte nini na monde Bon, musical? Moi, na monde musical, premier porte-parole à moi aussi, c'est moi. Nasala école nanga. Bakoma mpe ebele lelo, hein? Nakoloba te, yo moko oyeba, Gina PMF mosusu bazalaki epa tata, bazazazaza partout. Eza fier nanga ntango bato na créé école nanga. Merci. Donc na créé école na ngai, esala nga lelo bi otala mpena baperso bazala mpe kaka lokola nga, fo ozalaka lokola nga. En tout cas, conseil mpe kaka na opesa bango, batanga nde classe. Classe eza très bien na vie ya mosala na biso, classe eza très bien. Ntango ozoba na télévision, bamonaki ya moto oyo motuni esalaka vraiment. Mais sikoyo osalaka ndeni mpo okabola vie na yo ya famille? Parce que oza na bana kitoko, bakoko na yo mpe bazali kutu. Namonaki ozwi mbongo sopi, oyebisi koko na yo bi ale vandelango. Koko na ngai. Koko na yo. Sikoyo osalaka nini mpo okabola vie na yo ya famille na vie professionnelle na yo? Bon, nakabola yango vraiment très bien, en tout cas très bien. Nde naza awa, na répétaka mingi vendredi, nasalaka vendredi et répétition na palais, c'est tout. Neti sikoyo samedi nautilanga studio. Biso toza na confinement, mais baconfinement oyo eza na monde, ah, mais président so bafati mex, biso toza mwa l'aise, totambola mati mwa bis jipe roule, toza bien. Donc nayebi nde nasalaka. Neti sikoyo nasina biloko ezalaki na congélateur, mwana nga mwasi Daicris ayebi daka kolamba, donc ayebi makambo tu. Donc sero ayedanga na ndako, baza wana. Patricia Atati Osakano, ma sœur depuis Londres, mituna moto, est ce que poto emankaka yo ya movanda bobi ah fai nakoma mboka wana, me nazwa ntango okoma te? En tout cas, merci. Omos eloko wana oloba, nasimi mbongo trop na vie. Bacamarade nanga tout temps tozwa mbongo na vie, babudu Samba, baflavien Mongo, bapatrice Kuzulu, balo bango bafumaki epoto. Nga tala nosima mbongo na France wa mapango, nabulaka poto te, mais naza mutu esengi fo nakende, nazokende. Nalingai nakende na mosala nasaka ya musique. Nazwaki chance kokende na quartier la te, nazwaki chance kokende pa JB te, pa Fally te, nazwi chance kokende na Wata. Malgré na mouvement nanga, mais je travaille chez Wata. Nasele marketing, naza mpona Promotion album na ye, mi ange mi démon, mpo na makambo na ye. Mais bato tu babika fo nakende, mais na motu nanga mono na no na bula yango te. Navandi boye, souci nake France, nake Belgique, nake Suisse te. Mais lokola ye nakende na mosala nasalaka, eza bien. Et arrivera des fois forcer nature? Ate mosala te, très naturel. Nafokisaka te. Nazwi, nazwi, nazangi, nazangi. Oka bateyaka biso, moninga azwi, sepela na nga. Nafokisaka nanga. Bato mosusu babi Kisi Nzoka azalaka motema mokuse. Soki moto aréagir kaka, abi kaka Kisi Nzoka asalaki boye. Namoni yo dernièrement oatake ndeko moko boye ya journaliste, azalaka soki na Belgique, soki na Paris. Mais toyebi ke azalaka bapetit na yo, bazalaka na nsima na yo. Esalaka yo mpasi soki moto azalaki pembeni na yo aza ingrat vis-à-vis na yo? Esalaka yo mpasi ya mpo ozalaka un moko sans chaud, vraiment orumisaka te? Ouais, esalaka nga mpasi, mais nazalaka na mabe moko na matambala moko, mais namu nakangaka kanda te. Eyaka bamona siliki, après 2 heures te, 3 heures de temps na bosala na ngai. Donc naza mpena ndenge wana, na ndenge wana. Musique apportele yo nini? Ebele, ebele. Nga ntango na bandi kokola, naza kosala sport, nazalaka cycliste, nasala course ya vélo. Pauvre président biso Matako akufa. Nasala boxe epa Comélion Jibril na Paris, nasala kati epa professeur Alléluia, nasali judo na Saint Paul. Nalingaka sport makasi. 87, 88, 89, 90, nazalaka cycliste. Bacamarade na ngai ya matongi ya baesprit, bamami, tosala course ya vélo, bacamerounaise bazoya, baougandaise. Nazalaka championne. Donc mais naye ntango naye na bilongo na monde ya sport, naye na monde ya musique. Vraiment, soki nakisi nzoka boye, eza monde musical moto esali ngai. Et puis nazwi trop na musique. Eloko nini osali lelo Caps Kapangala na opesi bambote ebele mpo apele ocar? Bamosusu na temps confinement, lar ekomi mobulu, mais yo 10 000 bale ya mobimba epi opeye car ya sika. Eloko nini osali ye? Eza kaka kolinga leki na ye na mwasi. Nalinga makasi. Eza teke mpo nasali nzembo, nasali nzembo nde na nsima neti mwasi ne. Lelo na tosalele nzembo mpo na cadeau bapesi nga. Okomaka mpe? Bazosoutenir nga. Nakomaka mpe na te, me napesaka baidée. Tokoyemba boye, tokosala boye, napesa baidée. Naza na parolier na nga Ibrahim, na chanteur na nga, bakomaka nzembo. En tout cas, aza kaka yaya abi na ngai, atalaka nga trop. Amoni nalelaka, na na producteur te, na na manager te. Yango abi asoutenir ne ngai. Caps Kapangala, l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari quoi. Motema mama Lisette Lokange akoki kaka mawa. Abika na soutenir petit sœur. Nazo souffrir vraiment. Après tu peux na la mona mwasi, nazo souffrir makasi na musique. Naza ba Jesu asali toujours makasi, hein? Vraiment touché nga makasi. Et puis na moment ni tozali ya maladie ya mabe, COVID-19, coronavirus, et puis tona ba confinement, mbongo emona te, babanke esala te. Mais vi azobima na maladie wana oyo eza na Poto, tomona biso mpe na Afrique maladie eza, mais par rapport à Europe maladie ya makasi. Mais vi abimi, arisqué, atieli yo mbongo. Esalinga mabe te, esalinga. Kaka yango eza. Nga nakoba te, yaka. Bimba mpe na kare na ngai. Ya yango, ya yango compresseur. Vie Caps solanga mpe ya boya, naza mpe mwana se. Me ngai nano nabongi te po Caps akobakisela nga mosusu. Yo biso obongi déjà. Te, ngasi nabongi nanga, nakufa su nzala te na mokili, naoza su na pasi te, na molia na ngai na mozalaka bien na nanga. Leki ya Caps Kapangala Kachouf. Alors Caps Kapangala oyo kobakisa mpe mosusu, esa eloko te. Oyo ezaka na cadre ya boulot te, amika nzeka yebi masolo zwango te.